Cette fois-ci, Jean-Sylvain Akwala azali ko recadrer frère Patrice pona banzembo ayembi et même sœur Faveur Futa. Est-ce que frère Jean-Sylvain Akwala a se plaint à se plaindre par rapport ya ayoki ke nzembo na ye droit d'auteur ezokende nde pas frère Patrice? Parce que tu as vu ndenge olakisi nga wana, c'est écrit frère Patrice Ngoyi Musoko, alors que ce n'est pas l'auteur compositeur yanze, parce que na droit d'auteur, il y a l'auteur et puis il y a le compositeur. Mosusu ezali okokozwa en tant que auteur to bakoki kopesa en tant que compositeur. Ozomona na bao nyonso baparticipaki na banzembo wana, eza dossier mosusu tokomeka kobetela yango se te. Oyo baartiste mingi ya gospel music babima lokola baescroc, soki azwaka badroit d'auteur yango to te. Jean Sylvain Akwala na oyo basali sœur Faveur. Je veux être comme Jésus, eh, non, aide-moi. Eh, mais chanté par frère Patrice Bakoma, auteur, compositeur, frère Patrice Ebimane qui est Non, c'est mauvais, c'est mauvais. Donc c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Ah bon? Il fallait pas qu'on ça la voile. Parce que le comportement de la sœur est malamu te. Lorsqu'un kulutu aluki kozwa contact epa na yo, mais eza faveur moko, mais eza faveur moko, c'est un honneur, c'est un honneur. Atikeli mpe sœur yango faveur message. Obéissance yango eza wapi? Humilité yango Bible ezosenga eza wapi? Sœur Faveur atika korappeler ye te, ni kokomela ye te. Atiki kolutu na ye kaka bongo. Sylvain akola mokolo banzembo abeti ye vi, atiki asabote ye. Pour elle, c'est un honneur. Jean Sylvain Akwala abenga yo, Jean Sylvain Akwala abengi yo, mais c'est un honneur. Il fallait mpe namona ke ah non, mais ça un aîné asali nga grâce à boye, apesi nga faveur. Alors mon nom Faveur eza faveur, tika na répondre kulutu. Problème ezali nini? Ngai ayebise: non, mais la chanson là que tu as interprétée, elle m'appartient, je suis l'auteur compositeur de la chanson, mais namoni na support na yo okomi Patrice Ngoyi Musoko. Donc eh bien, frère Patrice akozala obligé à dédommager Jean Sylvain Kwala. Ata dit tout à fait, même sœur Faveur akozala obligé à dédommager, parce que eza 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 lokola piraterie. Ozomona eza plagiat, eza plagiat. Ozwi nzembo ya mutu, oyembi yango et puis tu écris ton nom dessus. Ozomona, toi l'auteur compositeur, alors que ce n'est pas toi. La chanson était composée par quelqu'un d'autre. Yo ozwi, okomi no kombo na yo. Lui, il est au courant, ayebisi avocat, c'est fini. Boke na justice, okodédommager beaucoup d'argent, beaucoup d'argent. C'est le frère Patrice. Eza ye te. Quand je l'ai découvert, je me suis dit oh. Eza ye te. E nazoloba, naza na Kinshasa. Soki frère Patrice alobiki eza ya ye, soki frère Patrice alobiki eza ya ye, aleka na te, balobaka frère Sylvain azokosa. Comment auteur compositeur Patrice? Bon, mais c'est ça qui n'est pas correct. Po au moins toza basali ya Nzambe, nous avons le devoir de vérité, non seulement devant Dieu, mais devant les gens qui nous suivent. Et ce que je dis, bato bayebi nga depuis des années, bayebi ke nzembo wana eza ya ngai. Et je vous révèle, 94, je vous révèle, nayebisi yo ke na album wana ayembaka "Je veux être comme Jésus" te. Oyo ya ngai ayemba na "Aide-moi Seigneur". Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Un grand merci na bino nyonso bozola na biso de partout. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaka Nzambe boye, tokwaye lisusu wapi na manso azosalela biso elongo na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Filo Mukwaya motema ya Bivince de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima na toya kolobaka Nzambe boye, tokwaye lisusu wapi. Bien aimé dans le Seigneur, toujours na cadre ya émission na biso, toza biso moko te, tozali na Jiji Kakabea oyo ke boyebi ye très bien. Nde tomeka kosolola mwa moke concernant makambo ezosalama na musique chrétienne. Bien aimé dans le Seigneur, tomoni ndeko na biso Sylvain Akwala, nayebi te soki batia biso extrait ya émission yango. Te, eza ya ye te, eza nzembo ya frère Patrice te. Nzembo na yo? Nzembo, oui, nzembo wana na compose yango na 1994. 94. 94, mpona compréhension ya bandeko na biso. Lokola nga moko naza vivant, il faut que les choses soient dites. À l'époque, frère Patrice ayembi yango, c'était en 97. Nga nazalaki na Kinshasa awa, tokima guerre. Oui, j'ai Il y a Lisuba. Il y a Lisuba na vieux de Na Guess. Sassou. Eh, na Ok. Sassou. Donc nga nakima. Pendant que j'étais ici, nzembo wana ebima na 97. Beaucoup de gens m'avaient incité à l'époque. Nakende kuta ye parce que nga nazali kovanda na Kitambo. Lui vivait à Bandal, quelque chose Ah, comme yanga ça. mona Bandal, Azali Bandal. Bandal. Bon, j'avais minimisé ça. Nalobi, bon, c'est pas grave. Mais le problème, c'est que les choses n'ont jamais été dites clairement. Si bien que lelo bato ebele bakanisi ke nzembo wana eza ya Patrice. Et comme lokwa yo nde oyembi. Nga lokwa nayembi ya ye te, ye moto ainterpréta nzembo na ngai. Si Mais bien que- ayetelaka ndeni yo moto opesaki ye. Bon, oyoki yango quelque part, c'était comment? Omoni, nayebisi bino ake na frère Lifoko, pasteur Lifoko, tozali koyemba bacassette kala. Frère Patrice était tombé na cassette oyo nga nayemba "Je veux être comme Jésus". Et puis je vais vous révéler, frère Patrice, na album wana ayembaka "Je veux être comme Jésus" te oyo ya ngai. Ayemba nzembo mosusu babengi "Aide moi Seigneur". Beaucoup de gens pensent que eza nzembo ya frère Patrice, si bien que j'ai vu une sœur ya biso awa na Kinshasa, Faveur. Sœur Faveur a interprété nzembo wana ya "Je veux être comme Jésus", atie auteur compositeur Patrice, Patrice Ngoyi Musoko. J'étais Oh, eza obligé de nzembo na- l'appeler. eza ya Patrice te. Nabenga Eza sœur wana, nabengi ye, nakwei na secrétariat na ye. Nayebisi ye: c'est moi le frère Sylvain Kwala, c'est moi qui ai composé cette chanson. Alors je sais que la sœur Faveur a dit eza nzembo ya frère Patrice. Alors je pense qu'il faut rétablir la vérité. J'ai même fait un commentaire sur sa chaîne YouTube. J'avais laissé mon email. Bon, il n'y a pas eu de retour. Mais dites-lui que j'aimerais parler avec elle. Ça, c'est mon numéro. Il est sur WhatsApp aussi. Parce que elle est en train de participer à un mensonge. Frère Patrice n'a jamais composé cette chanson-là. C'est une chanson que j'ai composée depuis 1994. D'ailleurs, si vous suivez l'actualité musicale, vous avez suivi l'album Trop près de la frontière, commence à cartonner. Donc je suis celui qui a composé cette chanson-là, "Je veux être comme Jésus". Et étant chrétien, nous devons dire la vérité et être honnête avec Dieu et honnête avec nos frères et nos sœurs. Ok. Mais c'est le frère Patrice. Eza ya ye Quand te. je l'ai découvert, je me suis dit, oh. Eh, eh, eza ya ye te. E nazoloba, naza na Kinshasa. Soki frère Patrice alobi ke eza ya ye, Attends, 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 bureau, attends, Eh, soki frère Patrice alobi ke eza ya ye, aleka na te, balobaka frère Sylvain azokosa. Cassette à comment auteur compositeur Patrice. Bon, mais c'est ça qui n'est pas correct. Pour au moins toza basali ya Nzambe, nous avons le devoir de vérité, non seulement devant Dieu, mais devant les gens qui nous suivent. Et ce que je dis, bato bayebi nga depuis des années, bayebi ke nzembo wana eza ya ngai. Et je vous révèle, 94, je vous révèle, nayebisi yo ke na album wana ayembaka "Je veux être comme Jésus" te oyo ya ngai. Ayemba na "Aide moi Seigneur". Ça surtout, merci mingi na le prophète Eli Kalambai Gauthier na niveau ya Evry na France, ye na mwasi na ye mama Jackie Mbelu Kalambai, mpona motema solidarité na compassion oyo basali. Nabosani te Pascaline Tiala, bisika azali na Bruxelles, na oyo asali. Nzambe apambola mpe akonsole libota mobimba. Esali mwa pasi komona na famille baresponsable ya minene bakomi kosila, tokomi kotikala be biso moko bana oyo esengeli tozwa bwanya mpe mayele kouta epa ya Nkolo mpo totoyeba ndenge kokamba famille. Famille ebele, bana basi ebele na famille, bamibali mpe bazali, baboti bakeikei presque nyonso. Toyeba kozala na bwanya mpe na mayele. Ezali sûrement un message oyo Yawe azali kopesa biso ndenge totikali. Napesi mes condoléances na mama na ngai, po te oyo akufi azali yaya na ye na yambo, mama Christine Kupa Kapinga. Nzambe akonsole yo, parce que bozali kotikala bino moko. Papa Ndomba, papa Matendu, famille eza kosila, bino botikali. Baoyo biso totikali na bango, Nzambe toyebi ke bamvula na bino mpe ekoli, Nzambe akontinue kobatela bino. Mpe na presente ba condoléances na famille na nga mobimba. Donc euh, yango nde oyo nalingaki naloba mpe kopresente ba meilleurs vœux Alvine wana mpe tokomi mpe na suka mvula na profite na micro na yo nakopesa ba meilleurs vœux na libota mobimba malgré matanga tozali nango nabosani te apôtre Fezia Misa la bouche autorisée na Zurich bisika azali. Félicitations na femme moderne mama malamu Messid Misia mpo na prix ya leadership mwasi ya kilo. Nzambe asunga yo mpe mosala ekende malamu. Queen na Texas na USA, mama wamesana kotuna mituna oyo ezali ya motuya kosengaka ezala à la lumière na makomi ya Nzambe. Yo mpe Nzambe apambola yo mpe meilleur vœu bisika ozali. Mama na nga Adolphine Komesha, papa Mathieu Mudingai, Nzambe azala na bino mpe mobu oyo ekobanda ebanda na mapamboli ebele mpo na bino. Nabosani te baoyo nyonso bazali hein, bisika na bisika. Voilà ndeko na nga Alvin. Ok, tolandi video ya Silva Akwala par rapport ya banzembo Gigi Kabeya. Komoni yango ndeni yo mpe ozali chroniqueur ya musique chrétienne. Bon, euh, Jean-Sylvain Akwala, eloko na koloba akose rappeler une fois na Brazzaville euh, esali mpe mwa mikolo Tango nayambaka ye ndenge na presentaka ye eh, akamwaka makasi, akamwaka makasi mpe asekaka. Nazali na na extrait emission yango na ndako, soki nayebaka nalingaki nayela yo mona ndenge na presentaki ye, ndenge asekaki no bino ozoseka nini okamwe na bi ayebisi nga eza mbala liboso journaliste apresente nga ndenge opresente nga bo Eza ya mbala liboso depuis naleka ba TV aucun journaliste atikali ko presenter nga ndenge o presenter nga boye. Donc na presentaki ye malamu mpe asepelaki mingi. Napesi ye mbote. Bon, nalandi video na mwa mwa moke kaka mpo nazwa idée générale. Ndeko na ngai, il faut koyeba Difficulte ezali mingi na ba chantre ya gospel na oyo etali ba droit d'auteur. Eloko wana eza kosala mwa kokoso mwa ebele. Alors nayebi te na ntina nini Jean-Sylvain Akwala alobi, c'est-à-dire a recadrer euh, Frère Patrice na oyo etali composition ya quelque nzembo na ye. Mais auparavant il faut koyeba que même l'Ifoko du ciel olobaki, olobaki tout à l'heure na coulisse, l'Ifoko du ciel également avait répondu à un journaliste au sujet ya banzembo oyo ezalaki interprété ezala par frère Patrice ezala par sœur euh, Marie Misambo. Ezalaki un jour sur le chemin na Seigneur. Eh. Marie ayema Seigneur. Tout à fait. Na un jour sur le chemin, Père Patrice pe ayema ouais. mais batika okoma auteur compositeur du Foro du ciel. Ouais. Alors na façon na bango ya ko ya ko ya, ya, ya lifoko du ciel ndenge asepenyaki alobaki bayembi yango ndenge bayembeli ye ndenge alingaki bayemba te hein? ndenge marie ayembaki nzembo na ye ya, ya seigneur hein? titre ya nzembo wana ezalaka kolo oyebi motema na ngai yango mpe nde esalaki marie abima ayebana Marie eh, nakolinga nayebi te so nakota na likambo parce que Marie Marie moto abimisaki Marie eza Ntoma de Baba mm -hmm. parce nga nasolaki na Ntoma de Baba na mozindo au sujet ya sœur Marie Misamu naza na baarchive yango na, na ndako na ngai Marie. Ndeko grand frère moko ya Marie azalaka na Paris, nde moto atiaka basukutanaka na Debaba. E ndeko ya Marie Misamu wana arandaka un grand service na Ntoma Debaba, nde ayebisaki naza na petite sœur na nga moko boye ayemba makasi komona Marie. Ntoma Debaba, quand il est rentré na Kin, nde asalaki nyonso akutana na Marie, nde ayebisaki nzembo nini yo koprésente, okoyela ngai banzembo no. Marie ayelaki ye nzembo wana ya Lifoko du Ciel Seigneur, oyo basalaki mpe ekomaki album mobimba. Ntoma atiaki banzembo na ye na sœur Marie atiaki banzembo na ye na interprétation ya nzembo wana. Alors Lifoko du Ciel, ntango aseplaignaki, alobi bainterprétaki yango mabe, Marie ainterprétaki yango malamu te, ye ayembaki eloko mosusu, Marie aye koyemba eloko mosusu. Donc Lifoko du Ciel c'était plein na niveau wana, ozomona. Alors na oyo esali na au sujet ya frère Patrice mpo na nzembo ayembaki Sur le chemin, et batunaki mpe frère Patrice à ce sujet. Frère Patrice alobi akamwe, alobi: ah, ngai nakanisaki Saint Esprit nde okoki kose plaindre, mais ye a se plaindre. Évidemment, frère Patrice reconnaît que l'esprit du Seigneur nde eyembisaki Lifoko nzembo wana, ozomona. Mais il a dit akamwe ndenge que il efelaki Saint Esprit à se plaindre, mais Saint Esprit akoki kose plaindre mpe te. Ça aussi, c'est un langage moko. Bon, je comprends que frère Patrice peut-être ayebaki koloba mpenza malamu te, parce que le Saint Esprit, ntango aza kopesa moto inspiration, il peut pas se plaindre, il peut pas se plaindre po te ekomi kote mosusu. Ebimisaki mwa, on dirait, mwa genre ya polémique moko à l'époque, po biso tozalaki très actif na mosala wana, na mosala na biso ya koyamba bachant. Alors lelo osoulever lisusu likambo moko. Cette fois-ci, Jean-Sylvain Akwala azali korecadrer frère Patrice mpona banzembo ayembi et même sœur Faveur yango. Avant que tokota nanu wana jusqu'à Exact. Un pas en arrière, tant frère Patrice arépondaki Lifoko du Ciel ke eza molimo mosantu ebimaka, on dirait ke molimo mosantu epesa ye Lifoko du Ciel, nzembo wana nde ekenda mpe opesa frère Patrice. Mais non, la question ezalaki que le frère, ndenge journaliste atunaka à l'époque, que Lifoko du Ciel a se plaindre mpo na nzembo na ye oyo yo oyembi sans autorisation na ye. Otuni autorisation na te. Mokili ebima oyibi yango. Autant, tout à fait. Alors frère Patrice azongisaka, alobi ah, akamwaki, abi na kamwe. Eh? Esengelaki Saint Esprit nde ase plaindre, ozomona, Saint Esprit ase plaindre. Yango nayebi so ke comment Saint Esprit okoki kose plaindre. Saint Esprit okoki mpe kose plaindre te na likambo ya banzembo, akokaki te. Mais nga na reconnaîtraki à ce temps là que ah, c'est que frère Patrice a reconnu que l'esprit du Seigneur nde einspiraki Lifoko du Ciel asala nzembo wana, ozomona, et qu'il ne pouvait pas se plaindre lokola l'esprit du Seigneur nde inspiraki ye. Donc c'est l'esprit du Seigneur qui devait se plaindre et non pas lui, Lifoko du Ciel. Alors esalaki mwa polémique à l'époque, ndenge na répété yango lisusu à ce sujet, alors que ce sont des chantres. Alors ngai eloko nde nalingi na meka korépondre na question na yo, natuni likambo ezali ya badroit d'auteur ici. En tout cas, esengelaki bandeko na biso ya droit d'auteur, nayebi quelques-uns, bameka nene koexpliquer biso ndenge esalemaka, parce que na bachrétien problème eza na niveau wana, problème eza surtout na niveau wana. Yango naza komituna: est ce que Jean-Sylvain Akwala azwi eko ke nzembo wana na droit d'auteur ye azozwa eloko te? Parce qu'en principe, l'artiste devait se plaindre soki, mais je ne pense pas que Jean-Sylvain Akwala, na ndenge nayoki, ase plaindre mpo na droit d'auteur. Mais soki nalobi yango, je connais une vieille histoire moko ya un artiste azwaka nkombo ya artiste moko boye étranger. Artiste yango azalaki cubain e badroit d'auteur nyonso eza kokende pa artiste wana mpona bakombo. Ezalaki na, je crois, CSAC, c'est SABAM to banini na bango ya poto kuna. E banzembo, badroit d'auteur eza okende nde pa artiste wana. E artiste yango aza kocomprendre te. C'était, je crois, un artiste congolais aussi, hein. Nabosani kombo, bakoki kosunga nga korecadrer nga. Artiste yango akamwe ke banzembo azosala, ezosala batube, ezosala succès, mais azozwa eloko te. Nde mutu moko ayebisi: "Non, mais kombo ozwi eza ya artiste moko bo aza cubain." Yango badroit d'auteur ekenda pa artiste wana, ekenda, et l'artiste est obligé ya kochanger kombo na ye. Alors na gospel music, on dirait baartiste baza pris, c'est-à-dire ils sont pas assez intelligents na badroit d'auteur. On dirait balandelaka yango te. Nayebi ke bamosusu na oyo etali SOCODA, je le vois, hein, je le vois, namonaka badini Ngonde. Une fois là-bas, je l'ai vu, Mama Lor, Mama Chabani, je l'ai vu là-bas na SOCODA. C'est que badroit d'auteur ezali kofuta. Est-ce que frère Jean-Sylvain Nkola a se plaindre par rapport ya ayoki ke nzembo na ye, droit d'auteur ezokende nde pa frère Patrice? Parce que soki omoni na ba CD na bango, bachanson ndenge bango bainterprète, tu as vu ndenge olakisi nga wana, c'est écrit frère Patrice Ngoi Musoko, alors que ce n'est pas l'auteur compositeur yanze, parce que na droit d'auteur, il y a l'auteur et puis il y a le compositeur. Mosusu ezali okokozwa en tant que auteur to bakoki kopesa en tant que compositeur. Ozomona na bao nyonso baparticipaki na banzembo wana, eza dossier mosusu tokomeka kobetela yango se te. Oyo baartiste mingi ya gospel music babima lokola baescroc, c'est-à-dire ils ont écrit toute la chanson. Donc la chanson oyo bango bazwaka na bazwelaka yango badroit d'auteur, eza baoyo bamusicien na bango, bainstrumentiste et tout le monde baparticipaki, mais il a écrit auteur compositeur ye, alors qu'il y a bamusicien mpe batiaki bavocal na bango, ils ont joué bainstrument na bango, ils ont joué bainstrument. Esengeli bango mpe bazwa mpe badroit d'auteur, et ils ne le font pas. Ozomona, il y a une chanson Mombaya interprétaka ya couple Buluba, ozomona na album na ye moko, et il avait bien mentionné arrangement, interprétation Charles Mombaya. Ozomona, c'est ce qu'il avait écrit, parce que auteur compositeur ba auteur ba auteur compositeur ya nzembo wana ezalaka ya frère Mente ya couple Buluba te, mais ya frère Mente. Nzembo oyo bandeke bakoyembela yo, bandeko bakokumisa yo, oh, po te yo nde okelaki bango ya. Ozomona, donc Mombaya avait interprété ça. Il a écrit auteur composé Mente, mais arrangement, interprétation Charles Mombaya. Ozomona, donc il a été honnête à ce point là et c'est ce que beaucoup d'artistes na gospel music ne le font pas, ne le font pas. Frère Patrice, quand il a interprété Nzembo Alifoko Dissel, il n'avait pas écrit yango. Ozomona, il a écrit auteur comme ebimi neti ye auteur compositeur ya nzembo wana, et na droit d'auteur ye nde abanda kozwa et non pas Lifoko Dichel. Et le père Dichel, nayebi te soki frère Patrice akotisaki nzembo yango ndenge nini, po te soki azwaka badroit d'auteur yango to te. Jean Sylvain Akwala na oyo basali Sœur Faveur. Je veux être comme Jésus, eh, non, aide-moi. Eh, mais Chanté par frère Patrice Bakoma, auteur, compositeur, frère Patrice ebima neti ke banzembo na ye. Non, c'est mauvais, c'est mauvais. Donc c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Ah bon? Il fallait pas kosala, voilà. Il fallait pas kosala. Il fallait koma interprétation, arrangement. Frère Patrice Ngoyi Musoko. Frère Patrice fallait koma ndenge wana. Nayebi te ce qu'il a écrit dans support na ye. Mais s'il a écrit comme ça, c'est très bien. Ozomona ngaka koma auteur compositeur Jean Sylvain Akwala. Mais arrangement Atika et interprétation Jean eh, Sylvain. Frère Patrice, ah, là il est honnête. Anga koma ndenge wana. Mais si Jean Sylvain Akwala aza ko se plaindre mpo nango, alors frère Patrice devait arranger yango, parce que amoni yango pa Sœur Faveur ndenge asali, esali malamu te. E okomona badroit d'auteur ya nzembo wana ezokende beaucoup plus na frère Patrice, et Jean Sylvain Akwala azozwa eloko te. Donc esali mabe. Il faut que les frères en Christ chante, bayeba kobongisaka likambo wana. Soki nzembo composition ezali ya yo te, il faut koloba arrangement, interprète. Ozomona, okomi nkombo na yo, mais Auteur compositeur otie mpe kombo ezali fulani. Mais ici, Alvin, il y a quelque chose qu'il faudrait également préciser. Ndeko na nga l'ingénieur Corino Sanjom, napesi me RV bisika azali na studio VV, ye mpe aza kobongisa album na ye ya gospel music kala mingi te. Nasi nayebisi ye déjà ke Alvin akoyambo à ce sujet comme ça. Bonini, c'est un arrangeur, ayebi mwa makambo ebele na likambo ya badroit d'auteur. Christian Litasi, napesi mbote. Ah, ça fait longtemps. Christian Litasi, Christian Litasi, papa kitoko, mama kitoko, bana kitoko, napesi mbote bisika ze, parce que ça fait longtemps. Esengeli kotuna bango mpe na likambo wana na arrangement. Alvin, il faut oyeba ke une chanson, soki bamodifie yango kaka moke, ekomi nzembo mosusu. Ekomi nzembo mosusu. Alors droit d'auteur ekozala moto oyo amodifie yango, parce que ekomi nzembo mosusu. Est-ce que ndenge bango bayembaka yango, bayembaka yango ndenge auteur compositeur ayemba yango, to bamodifiaka yango? E soki bamodifie yango, c'est-à-dire babeteli yango bainstrumentation, bainstrumental mosusu, batie bamusique mosusu, ah, wana ekomi nzembo mosusu. So ekomi nzembo mosusu, ah, wana il faut sikoyo aloba ke arrangement d'interprétation ezali tel auteur. E soki akomi kozwa badroit d'auteur, bon, nayebi te comment elekaka kote wana. Wana ezalaka mpe précision mpe esalaka mpe na banzembo wana. Mais na gospel, okomona l'artiste, au lieu ya modifier, arépété pratiquement nyonso ndenge auteur ayemba, et parfois asengi ye permission te. Ekomi kobima lokola malhonnêteté intellectuelle et ça crée des polémiques awa entre les frères. Eza kosala malamu. Parce que na kibonzambe, bango bayebi kaka ke te, akofunda na ye te, ekoleka nango kaka bongo, tika tosala na biso bongo kaka. Mais les frères doivent savoir que nous sommes dans le domaine de l'art. Aspect ezali ebele qu'il faudrait tenir compte. Ozomona, notamment nauti korelever likambo ya droit d'auteur, eza très important. Soki baza kotenir compte nango te, pourquoi oza koyemba? Oza komona, parce que chanter à l'église wana ezali eloko mosusu. Le chantre évolue au sein de l'église et il est pris en charge na église wana. Abimisaka banzembo te mpo ateka, ebetamaka, ekoki kobetama na bamédia, c'est vrai, mais rarement okomona ezali kobetama na bamédia. Peut-être baéglise okozala na média nango, na radio, na TV nango, et ça joue. Est-ce que l'artiste akendaki ko se faire enregistrer na basociété ya droit d'auteur? Toyebi te. Oza komona, parce que mokili ndenge eza évolue, makambo ezochange. Mais le chantre, il vit, il travaille na église, et église eza koprendre soin na ye ndenge na niveau ya 1 Chronique 25, ndenge David aorganizaki yango, et même plus loin, Néhémie, ndenge aorganizaki yango, ezali kosalema. Mais ici ekomi eloko mosusu, ça devient de l'art musical. Moto aza koyemba na objectif nini? Na objectif mpe non seulement faire passer message na ye à travers banzembo, mais aussi ateka, vendre. Ozomona, c'est ce que beaucoup le font. Lokola azali koteka yango, il faut asanga faire enregistrer mpe na basociété ya droit d'auteur. Yo oza musicien chrétien, ah, mais yeba baprincipe wana. Mais ntango oyebi yango, soki okoti na domaine wana, la plupart aujourd'hui, ndenge eza kosalema, baza complètement en dehors de l'église, baza complètement en dehors de l'église. Bayembaka na baéglise lisusu te, église ezwaka lisusu bango en charge te. Donc ils prennent ça pour un métier professionnel, l'art musical. Il est artiste musicien professionnel. Oza comprendre? Il peut ajouter peut-être chrétien, mais la plupart na bango, je ne sais pas ce qui est écrit na badocument na bango, na bacarte d'identité na bango to na bapasseport na bango. S'il est artiste professionnel, ah bon, il est artiste professionnel, mais alobi ya gospel, ok, d'accord, mais yeba ke badroit d'auteur ezali. Ntango oyebi ke ezali, keba kozwaka nzembo ya moninga bizwela zwela sans ke azala informé. Sinon, soki ye mpe aza mpe artiste professionnel lokola yo, badroit d'auteur ekoliama ndenge nini, ye to yo? Mais soki bango, par exemple, souvent nos frères du message, makambo ya badroit d'auteur bazali kolandela landela yango te, mais ceux du ya baéglise de réveil qui sont assez avertis, ozomona miso efungwama déjà na kolukaka lukaka mbongo na nkombo ya Yesu. Eh ben, c'est fini. Akokende kokomisa yango na société moko ya droit d'auteur, akozwa obligé sikoyo azwa mbongo. Ntango akozwa mbongo na nzembo oyo ocompose, eh ben, okose retrouver que oh, nzembo na ngai esali succès makasi, mais c'est ma chanson, c'est moi qui l'ai composé. Comment expliquer que badroit d'auteur ekende pa songolo? Nayebi te. Wana eza question naza komituna. Sinon ngai moko nakoki kotuna Jean Sylvain Akwala pourquoi aintervenir na cadre wana, pourquoi arecadrer frère Patrice par rapport à banzembo oyo asali na sœur Faveur. Est ce que ezali uniquement parce que ayokaki ke sœur Faveur ayembi nzembo wana eke akomi yango auteur compositeur frère Patrice, alors que c'est lui, yango alingaki intervenir, to ayoki ke na droit d'auteur ya banzembo, badroit d'auteur ya banzembo na ye oyo acompose, eke frère Patrice azwa yango, ekoma kozongela ye, yango alingaki arecadrer yango? Toyebi te à ce Alors, sujet. Voit même qu'akotaki en contact avec la sœur Faveur, mais akomeli ye, akoyi na secrétaire, atika mpe korappeler ye te. Ozomona ngo ndeni? Parce que Sylvain Akola aza mokulutu, abandi mpe mosala oyo depuis kala. Etant que aza petite sœur, pourquoi pas ke akokaki komikitisa ke korappeler oyo azali kulutu mpe mokolo banzembo na ye, koexpliquer ye ke atiki ye kaka bongo sans réponse, banini? Eloko naza koconstater mingi na milieu ya bachrétien, même na côté ya bajournaliste, ba bachroniqueur, il y a mwa ko manque de respect envers bamikolo epai ya baleki. Ngai nasali na média, nazokende ba trentaine ya d'années yango oyo, naconstataki yango mingi, komona on dirait bakulutu kolinga ko, hein, ko so esi azwi succès, azo étouffe leki. Leki mpe soki azwi succès, akomi konégliger kulutu. Respect eza pratiquement lisusu te. Nayebi te soki vraiment bajeune ya lelo, bachantre ya lelo, bamusicien chrétien, natika na nga kotanga kobenga ngo bachantre, parce que bachantre, c'est beaucoup plus na baéglise. Bamusicien chrétien ya lelo oyo baza na succès, si barespectaka moto lokola Denis Ngonde, par exemple, to Lifoko du ciel, to Jean Sylvain Akwala, par exemple, parce que le comportement de la sœur eza malamu te. Lorsqu'un kulutu aluki kozwa contact epa na yo, mais Atiki mpe message. Eza faveur moko, mais eza faveur moko, c'est un honneur, c'est un honneur. Atikeli mpe sœur yango Faveur message. Obéissance yango eza wapi? Humilité yango Bible ezosenga eza Ndeko wapi? Na ngai. Sœur Faveur atika korappeler ye te, ni kokomela ye te. Atiki kolutu na ye kaka bongo. Sylvain akola mokolo banzembo, abeti ye vi, atiki ye, asabote ye. Nous qui étions des Wapi bafruit d'esprit yango? Tozalaki bana mike na Bukavu, na baécole primaire ti tobandi basecondaire, bahumanité, tozalaka komona bamama Françoise Vita na TV, baalbert Mbwibwebwe, balukunku Sampu, badimanja Wembi, bachantal Kanyimbo. Mais ntango toye na Kinshasa, tomoni mpo tosala université ya journalisme, tomoni bango na miso, bakibambi jintwa, mais tozalaki émerveillé komona bango, bakimpolongo Mukambilwa. Nga nazokende reportage na Kimpolongo Mukambilwa, ministre moko ya environnement à l'époque, na ntango ya musée, je crois Bishilwalwa, nabosani koma ministre yango. Kimpolongo Mukambilwa aza kosouffler nga baquestion na litoi. Nalobi: "Mais tala kulutu." Nga namoni ye, naza na école primaire, namoni humanité, nakomi na université, nasilisi, namoni Kimpolongo, mutu azalaki porte parole ya maréchal Mobutu pembeni, ya forme mpe ngai. Mais ezalaki kozala, ezalaki kosala eloko moko na motema. Mais na musique chrétienne, namona, zaki komona yango mpenza te. Ozomona, on a tendance ya komona mokolo lokola quelqu'un de asila, ah, ye asila na ye. Biso nde toza ko régner. Et c'est ça la difficulté lelo na musique chrétienne. Relève eza kosalema te. Oza komona. On a toujours ces grands noms là. Denis Ngonde reste Denis Ngonde. Jean-Sylvain Akwala reste Jean-Sylvain Akwala. Lifoko du ciel reste Lifoko du ciel. Couple Bouloba reste couple Bouloba. Mombaya aza lisusu na bomoi te, mais il faut sentir kombo ya Charles Mombaya, Pepe Kibala, hein? Ntumba David, il faut sentir bakombo. Mais aujourd'hui, citez-moi les noms. Citez-moi les noms. Je suis encore là. Mais koyoka kombo, j'ai du mal à koyoka. Nayebi bakombo nga naza koyoka. Oza komona. Lelo tozaka na bambuta kamoka, toza na ba lokwa frère lokwa René, toza na ba frère Mardoché, toza na ozomona. On a du mal à ya citer les noms d'aujourd'hui. Bandeko le baoya suka tozo Pichu Mwanza, qui d'autre? Oza komona. Bango nde baza koyoka. Mais ceux d'aujourd'hui, onga nazoloba. Citez-moi kombo. Otokoki koloba lokola alors Mbongo. To Mama Shabani. Citez-moi ces noms-là. Oh, même mwana muke, olakisi kaka fiche, mbala moko ayebisi yo, Denis Ngonde, mwana muke 5 ans. Mama Laure. Mwana muke 5 ans. Otali bo, Mama Laure, ayebisi yo déjà. Mbuta Kamoka, ayebi. Thomas Lokofe, ayebi. Ayebi déjà Mike Alambai, ayebi déjà Moïse Mbiye, azotangela yo. Mais les autres. Donc c'est ça la difficulté. Sœur Faveur, ce qui a véritablement sœur chrétienne de foi, elle devait vous rappeler le plus tôt possible. Je pense que pour elle c'est un honneur. Jean-Sylvain Akwala benga yo. Jean-Sylvain Akwala bengi yo. Mais c'est un honneur. Il fallait maintenant que ah non, mais ça c'est un aîné. Asalinga grâce à boy. Apesinga faveur. Alors mon nom faveur est faveur. Tika na répondre. Kulutu, problème ezali nini? Nga yebise non mais la chanson là que tu as interprétée, elle m'appartient. Je suis l'auteur compositeur de la chanson, mais namoni na support na yo komi Patrice Ngoyi Musoko. Donc eza erreur. Est-ce que quelqu'un rectifie yango te? Kende na usine, ba meka ko changer loba arrangement et interprétation Patrice Ngoyi Musoko. Il n'est pas l'auteur ni le compositeur de la chanson. Donc, c'est un problème sérieux na yebisio na gospel music. Na yebite so soki misusu mitu e baby bake na justice esilie e koyinda pe. Net obeti lisolo ya justice na ka net ke oye oyebi to tyango bien to lobambe oyebi nzembo ya muninga na musu oyemi na album na okomi auteur compositeur eza yo mais oyebi ke eza nango ya yo te oyebi oyebi bi banzembo ebele soki mpe kalandeli yo na justice bakointerpele bako mpe poursuivre yo na justice bakopoursuivre. Mais Michael Jackson l'a fait. Michael Jackson azwaka nzembo moko ya moke ya le vieux Manu Dibangu. Mais Manu Dibangu amemaki na justice. Michael azaki obligé à foutre $1 million pour na calmer. Et puis à l'époque, Michael Jackson avait dit que ceux qui apprécient yango parce qu'azali ndeko na ye noir. Ozomona. Alingaki baboma moto. Soki Jean-Sylvain alozwi makambo ya kifrère atie pembeni, bake na justice. Eh bien, frère Patrice akozala obligé à dédommager Jean-Sylvain Akwala. Attends, il dit tout à fait. Même sœur Faveur akozala obligé à dédommager. Parce que eza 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 lokola piraterie. Ozomona. Eza eza plagiat, eza plagiat. Ozwi nzembo ya mutu, oyembi yango et puis tu écris ton nom dessus. Ozomona. Toi l'auteur compositeur, alors que ce n'est pas toi. La chanson était composée par quelqu'un d'autre. Yo ozwi okomi no kombo na yo. Lui il est au courant. Ayebisi avocat, c'est fini boke na justice, oko dédommager. Beaucoup d'argent, beaucoup d'argent. Beaucoup d'argent. Si tu sais ça le succès. Mais frère Patrick Ngoy Musota atika ko leka na TV boye ke a reconnaître que ayema nzembo, ayema banzembo ya Lifoko du ciel. Un jour sur le chemin, frère Patrice ayemba et cartonna pe makasi. Un jour sur le chemin ya Lifoko du ciel. Marie Misamu nzembo abimela pe nango makasi mokili eyeba ye. Seigneur ya Lifoko du ciel. Banzembo mosusu eza mwa ebele Patrice ayema mpe ya Sylvain Akwala. Je veux être comme Jésus. Atikala koleka na TV te aide moi banini ke aloba ke non a reconnaître ke eza banzembo na ngai te eza ya bandeko wana nde nasalaki juste interprétation. Bon, il peut ne pas le dire, mais na support na ye il doit écrire le nom de l'auteur et que ye akoma kaka arrangement et interprète asukeli wana. Il peut ne pas le dire, mais l'auteur, parce que mpona Jean Sylvain voilà, mpona ser faveur, mpona kotikala kaka na contexte oyo olobaki. Alobaki yango wana, c'est que frère Patrick atika kombo ya bango te auteur compositeur. Justement, mais c'est très mauvais, c'est de la malhonnêteté intellectuelle. Il faut bakola, ils doivent aller, il faut pas réfléchir. Kozala na kozala chrétien elingi oloba te kozala amateur na nyonso. Même sur le plan scientifique ozotikala kaka amateur, ezalaka te. Même sur le plan à droit ozotikala kaka amateur parce que tu es chrétien. Ah, c'est un chrétien, ah, lokola eza entre biso les chrétiens, eh ben eh ben eh ben eh ben eh ben, c'est vrai, mais vous n'êtes pas de la même foi, vous n'êtes pas de la même confession. Il faut kokola, il faut kosolola na mutu. Eza ya yo te, eza ya ye, yebisa ye, bosolola. Les chrétiens se parlent entre eux. Ozomona abengi, alobi: "Mon cher frère, nasepelaka na nzembo na yo boye, nalingi na interpréter yango mpo na ngai, mais sûrement j'écrirai boye." Ndeko akoloba: "Ça va, problème ezali te." C'est différent dans ce qui se passe dans la campagne d'évangélisation aujourd'hui ou dans l'église où on entend banzembo ya bato ya ba musicien bainterpréter yango na baéglise. Oza komona ces musiciens là na ba, ça aussi c'est un sujet sur lequel il faut kolobela yango na ba campagne d'évangélisation. Comme ça, je salue l'arrivée, je salue l'arrivée. Donc c'est le problème, c'est à ce niveau-là. Il faut que les musiciens chrétiens arrivent à être des professionnels. Hein? Parce que dans la campagne d'évangélisation, dans séminaire, on entend banzembo ya artiste moko boye ezobeta. Bosengaki permission par artiste wana pour jouer sa chanson na campagne, bato bayebi ebele. Fally ayemaki extrait ya nzembo na ye moko, asilikaki, asali baémission mwa ebele couple. Bon, oui, c'est vrai, je connais nasalaki, on a essayé un peu d'en parler. Fally avait mal interprété nde extrait ya couple Buloba wana. Ozomona e couple Bula esepelaki nango mpenza te. Ozomona, et on a mélangé, on a mis des trucs dedans, asepelaki nango mpenza te. Ozokomona, bon, Fally, il a toujours cette on dirait moi cette notion ya bachrétien. E nakoki kosurprendre yo, nazali na video moko, na cassette video moko boye où Fally chante na guitare. Il était encore na Quartier Latin, banzembo ebele ya Nzambe na guitare ne na CCIZ kuna ntango tozalaki kuna, et il chantait, il interprétait beaucoup de chansons wana. Oza komona, il interprétait beaucoup de chansons. Donc il a mwa babiloko moko ya mwa bonzambe moko boye ezalaka na ye. Et na musique na ye, il a toujours tendance à vouloir kozwa des petits morceaux ya bamusiciens chrétiens kotia na nzembo na ye. Donc il faudrait que les musiciens chrétiens apprennent soit ya kocontacter l'auteur compositeur d'une telle chanson, ya kotia na nini, olieke ezalaka na ndenge ya bochrétien. Bon, abeti na ye kaka, akosala na ngai eloko te. Bon, toyebani entre nous les chrétiens, alors que vous ne vous connaissez pas, vous ne vous parlez pas, jamais bosi bobengana. Biloko wana, il faut éviter, il faut éviter. Il faut un chrétien et quelqu'un qui est honnête na esprit na ye. Alobi: "Bon, nalingi nasala eloko oyo, nayebi ke ekoapporter peut-être quelque chose, ekogénérer." Surtout soki aza déjà affilié na société moko ya droit d'auteur, il est obligé ya kobenga moninga, koyebisa ye: "Nzembo tel na yo na interprété yango bo, na interprété bo." Et puis na support na ye, il écrit kolo auteur et lui, il est tout simplement na côté arrangement na Tokomi na suka. Juge kaka beya eza mpe na ndeko moko, frère na biso Emmanuel Musongo, ozoyeba ye, non? Azo interpréter pe mingi banzembo, azala na Matadi. Ozoyeba garçon? Bon, un peu, un peu là, un peu. Ainterpréter mpe banzembo mingi boye. Olobi ke il faut baza obligé, soki bazo interpréter, bakoma toujours bakombo na se, auteur compositeur intel. Soki abimisi yango na support. Mais ezala mpe banzembo ekoma kotekama en ligne, Jiji kaka beya. Justement, le problème profite, bazozwa bambongo par rapport ya bamusicien bakolo banzembo babimisa. Ozomona, parce que nos aînés, Denis Ngonde, Lifoko du Ciel, Jean-Sylvain Kwala et tous les autres, bayebi ntango basalaki banzembo na bango, batechnologie oyo nano ekomaki nano na mboka na biso te. C'est à peine nde ekomi koya et les jeunes d'aujourd'hui baza koprofiter, hein, bastream, ba Instagram et tout ce que vous connaissez là. Bango bazali koprofiter nango et certains bakomi sikoyo kozwaka banzembo ya bato esala succès, il modifie, il interprète dans sa façon et il vend même ça en ligne, alors que ce n'est pas à lui. Ozomona, ce n'est pas à lui et ça, c'est de la malhonnêteté intellectuelle, eza malamu te. Je ne sais pas si ozoyeba, aza mwana Matadi, hein? Ouais, je vois, je vois, je vois. Je vois. Je vois. Donc eza malamu te, eza malamu te. Ozali auteur compositeur ya nzembo wana te, ozali na aucun droit ya koyemba yango mpe koluka koteka yango, yo osala mbongo na mayele ya mutu. C'est pas bon. Aujourd'hui, beaucoup se font l'argent na kombo ya Jésus-Christ, hein? Mais on verra à la fin si c'est Jésus-Christ là les reconnaîtra. Ils se font beaucoup de millions d'argent. Beaucoup de serviteurs de Dieu, même des musiciens, ils vendent le nom de Jésus, ils vendent le nom de Jésus-Christ pour avoir l'argent, alors qu'ils n'ont pas été envoyés, alors qu'ils n'ont pas été mandatés pour chanter. Ils se font là kaka na kombo ya Yesu wana, azosala mbongo na ye kaka na kombo ya Yesu, bilanga te, o te te te, kaka le nom de Jésus-Christ wana, ozomona. Mais à la fin, attention. Donc Jiji kaka beya message olekisi. Normalement, bandeko nyonso tu basala bainterprétation, ezala faveur, bandeko mosusu, frère Emmanuel Musongo. Donc, la sœur Faveur avant que ointerpréter nzembo, okota studio, publier, okoma oganye bambongo nsima banzembo, ofo osenga permission epa mokolo nzembo. Soki oyebi ke oza artiste professionnel, osalaka banzembo ya solo, osenga permission. Osalaka banzembo mpo oteka mpe oza affilié na kati ya société moko ya droit d'auteur, ah, attention, zwaka sagesse. Senga permission. Senga permission, à moins ke bomesana na motu yango. Mais eza mpe bien te. Eza mpe malamu te, à moins ke bomesana na ye. Mais soki bomesani na ye te, pour éviter ozala sali na o te, azwi nde mona ngai, luka obongisa, obengi ye, boyokani, et puis osali, obongisi na support, obongisi na support. Kotia nkombo na yo te, tia nkombo ya kolo nango. Yo osali arrangement na interprète, sukela kaka wana, okozala beaucoup plus honnête. Merci beaucoup, Gigi Kakabea. Merci na bandeko nyonso tu balandaki biso. Boyebaki, "Je vais être comme Jésus" eza nzembo ya frère Sylvain Akwala, eza ya frère Patrice te. "Aide-moi" eza ya frère Sylvain Akwala. "Un jour sur les chemins" eza ya Lifoko du Ciel. Donc banzembo eza ebele esala succès, bayemba yango, me bakolo nango batikala koprofiter nsima nango te. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima nango. Toya kolobaki nzambe boye, tokwaye lisusu wapi na masa azosala biso. Qu'on se retrouve à la prochaine, bye. Parti wana pour jouer sa chanson na campagne, bato bayeba ebele. Fally ayemaki extrait ya nzembo na ye moko, asilikaki, asali baémission mwa ebele, couple Buluba. Bon, oui, c'est vrai, je connais nasalaki, on a essayé un peu d'en parler. Non, Fally avait mal interprété nde extrait ya couple Buluba wana, ozomona, e couple Bulu esepelaki nango mpenza te, ozomona. Et on a mélangé, on a mis des trucs dedans, asepelaki nango mpenza te, ozokomona. Bon, Fally, il a toujours cette on dirait moi, cette notion ya bachrétien. E nakoki kosurprendre yo, nazali na video moko, na cassette video moko boye où Fally chante na guitare. Il était encore na Quartier Latin, banzembo ebele ya Nzambe na guitare ne na CCIZ kuna, ntango tozalaki kuna, et il chantait, il interprétait beaucoup de chansons wana, oza komona, il interprétait beaucoup de chansons. Donc il a mwa babiloko moko ya mwa bonzambe moko boye ezalaka na ye. Et na musique na ye, il a toujours tendance à vouloir kozwa des petits morceaux ya bamusiciens chrétiens, kotia na nzembo na ye. Donc il faudrait que les musiciens chrétiens apprennent. Soit ya kocontacter l'auteur compositeur d'une telle chanson, ya kotia na nini, olieke ezalaka na ndenge ya bochrétien. Bon, abeti na ye kaka, akosala na ngai eloko te. Bon, toyebani, chante nous les chrétiens, alors que vous ne vous connaissez pas, vous ne vous parlez pas, jamais bosi bobengana. Biloko wana, il faut éviter, il faut éviter. Il faut un chrétien et quelqu'un qui est honnête na esprit na ye. Alobi: bon, nalingi nasala eloko oyo, nayebi ke ekoapporter peut-être quelque chose, ekogénérer, surtout soki aza déjà affilié na société moko ya droit d'auteur, il est obligé ya kobenga moninga, koyebisa ye: nzembo tel na yo, na interprété yango bo, na interprété bo. Et puis na support na ye, il écrit kolo auteur et lui, il est tout simplement na côté arrangement na Tokomi na suka. Juge kaka beya, eza mpe na ndeko moko, frère na biso Emmanuel Musongo, ozoyeba ye, non? Azointerpréter mpe mingi banzembo, azala na Matadi. Ozoyeba garçon? Bon, un peu, un peu, là, un peu. Ainterpréter mpe banzembo mingi boye. Olobi ke il faut baza obligé, soki bazointerpréter, bakoma toujours bakombo na se, auteur compositeur intel. Soki abimisi yango na support. Mais ezala mpe banzembo ekoma kotekama en ligne, juge kaka beya. Justement, le problème bazoprofite, bazozwa bambongo par rapport ya bamusicien bakolo banzembo babimisa. Ozomona, parce que nos aînés, Denis Ngonde, Lifoko du ciel, Jean-Sylvain Kwala et tous les autres, bayebi ntango basalaki banzembo na bango, batechnologie oyo nano ekomaki nano na mboka na biso te. C'est à peine nde ekomi koya et les jeunes d'aujourd'hui baza koprofiter, hein, bastream, ba Instagram et tout ce que vous connaissez là. Bango bazali koprofiter nango et certains bakomi sikoyo kozwaka banzembo ya bato esala succès, il modifie, il interprète dans sa façon et il vend même ça en ligne, alors que ce n'est pas à lui. Ozomona, ce n'est pas à lui et ça, c'est de la malhonnêteté intellectuelle, eza malamu te. Je ne sais pas soki ozoyeba, aza mwana Matadi, hein? Ouais, je vois, je vois, je vois. Je vois. Je vois. Donc eza malamu te, eza malamu te. Ozali auteur compositeur ya nzembo wana te, ozali na aucun droit ya koyemba yango mpe koluka koteka yango, yo osala mbongo na mayele ya mutu. C'est pas bon. Aujourd'hui, beaucoup se font l'argent na kombo ya Jésus-Christ, hein? Mais on verra la fin si c'est Jésus-Christ là les reconnaîtra. Ils se font beaucoup de millions d'argent. Beaucoup de serviteurs de Dieu, même des musiciens, ils vendent le nom de Jésus, ils vendent le nom de Jésus-Christ pour avoir l'argent, alors qu'ils n'ont pas été envoyés, alors qu'ils n'ont pas été mandatés pour chanter. Ils se font la kaka na kombo ya Yesu wana, azosala mbongo na ye kaka na kombo ya Yesu, bilanga te, o te te te, kaka le nom de Jésus-Christ wana, ozomona. Mais à la fin, attention. Bon, juge kaka beya, message olekisi. Normalement, bandeko nyonso tu basala bainterprétation, ezala faveur. Bandeko mosusu, frère Emmanuel Musongo. Donc, la seule faveur d'abord que ointerpréter nzembo, okota studio, publier, okoma oganye bambongo nsima banzembo, ofo osenga permission epa mokolo nzembo. Soki oyebi ke oza artiste professionnel, osalaka banzembo Nzambe ya solo, senga permission. Osalaka banzembo mpo oteka mpe oza affilié na kati ya société moko ya droit d'auteur, ah, attention, zwaka sagesse. Senga permission. Senga permission, à moins ke bomesana na motu yango. Mais eza mpe bien te. Eza mpe malamu te, à moins ke bomesana na ye. Mais soki bomesani na ye te, pour éviter ozala sali na o te, azwi nde mona ngai, luka obongisa, obengi ye, boyokani, et puis osali, obongisi na support. Obongisi na support. Kotia nkombo na yo te, tia nkombo ya kolo nango. Yo osali arrangement na interprète, sukela kaka wana, okozala beaucoup plus honnête. Merci beaucoup, Gigi Kakabea. Merci na bandeko nyonso tu balandaki biso. Boyebaki: "Je vais être comme Jésus" eza nzembo ya frère Sylvain Akwala, eza ya frère Patrice te. "Aide-moi" eza ya frère Sylvain Akwala. "Un jour sur les chemins" eza ya Lifoko du ciel. Donc banzembo eza ebele, esala succès, bayemba yango, me bakolo nango batikala koprofiter nsima nango te. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima nango. Toya kolobaki Nzambe boye, tokwaye lisusu wapi na masa azosala biso. Qu'on se trouve à la prochaine, bye.